Shalom, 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 ba maman, shalom, la communauté peine d'histoire, toutes les mamans de corps de Christ, vraiment shalom, shalom, qui Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, Père vous bénisse, vraiment shalom, ça m'a pas la bien, nous avons une émission, la femme libère ton cœur, ça m'a pas ma sœur, ça m'a pas la yomingi, ça m'a fait ce qui m'a, tu as besoin de la paix. La paix c'est une force, la paix c'est une arme. Ça va pas mbolo ça na kimia soit kimia pour na kimia de ko bonde la malamu. Na kimia de ko bonde la polonga. Ça va pas mbolo libère ton cœur. Dieu t'aime. N'oublie pas que Jésus-Christ t'aime tellement, il t'aime tellement. Tu es spécial et tu es unique à ses yeux. Ça va pas mbolo. Maman n'a besoin de shalom maman nanga. Shalom, shalom, mama katinza mba pambola o mana pokwa lelo to kusanga nisu na plateau pona koyo kaliluba o pona koluba pona batina ba mama na biso balobi ke to libérer mitema na biso to longola za na mitema na biso ndito ko bike longola Yesu Masia nzamba pambola mama kati nzamba pambola pe mona yo to ana émission na biso femme libère ton cœur to ana thème le soir to continuer. Comment je peux sauver mon foyer, comment je peux, moi femme, comment je peux sauver mon mariage. Ma mélisée la fois passée tout le bas qui t'ozon et la montée t'ozon continuer ma soeur. La nouvelle émission est où t'es qui collèga, t'ozon le bel la témoin pour tes mamans. Yo ye bana kolonga, toza koloba, oyo nzambe atelesi biso, oyo biso moko to moni to simya on to sa ite on tozo pesa bino. Voilà. Ma mélisée le tout le bel likamba comportement. Et bien papa belé ba benga kapé ba lo ba kapé ninge pe maman benga ka depuis papa benga kapé pour le baké non maman na biso pe ba lekisi comportement malamu te pour tout na ba papa comment bien ce que vous tika basi na awana na poto bo souffrir na maman bo zumbongo bo zumbongo ensemble bo na kosa économie ensemble après bo na kin boki ko bala comment go tika moi so bana kini bonyoka mina e bala bi ba mama kati comportement mama les écoles ba ni pour na comportement ba mama lelo na poto ka teme na monde entier ba comportement ba mama même en Afrique pays il y a des comportements aussi comme ça où ils ont na poto pesa pe na Afrique pe lokola o le bani là-dessus ya solo mama kati na pesio romal merci au pesinga liloba pour le comportement sur maman ils appellent ya solo ngapi na za mama na yebi comportement sur maman dingue zo rouler na banda kuna biso devant mi bali na biso soko tali bien vraiment na Europe siko biso ba mama comportement sur comme mabe makasi mabe makasi na sens nini to komi ko négliger ba devoir na biso tant que femme na kati na ndako to komi ko négliger mo ba papa ba komi ko zo kanda ba zo bi mali banda pona ko zo ba o musu ya pembeni kati na bango OK za bongo ti to zo kama to bi ke papa na mama ba bandi vi na bango bu jeunesse maso mo papa zaki na 22 ans ou 28 ans mama zaki na 18 ans ba balani ba boti ba na bango et moment donné papa komi mutu likolo abimi a cause moi mususu ya ngone eza passe pona comportement so ba mama caractère na so ba mama en tout cas eza pena ndenge to changer comportement malamu mabe makasi tozo to sali susute tozo changer so banda kuna bisote tozo changer banzoto na bisote to moni ke se to bali po na biso wana esuki wana OK biso ba mama c'est to za ba fleur aza moi so azobongisa nzoto na ye azobongisa ndaku na ye azobongisa mobali pe bana na ye ndie loka muto ba papa komi ko bimali banda ba komo zo basi yo bana mike o moni ke koki pona ye azo sepelisa ye et puis to changer caractère bolingo so comité na banda ko ezati tozo kipe ba papa te to komi ko mi pesa kaka na misala na biso tozo sala na l'église tozo mi pesa mais ndako vraiment en tout cas tozo kipe en ngote ya ba papa ju décision komi ko bimali banda ponga pe na sa mama na yebi pe ezo sala mapemba la musu bongo otiki na ndako na yo oko soigner église oko soigner makama musala oko sala ba ménage na musala mais ndako no moko bosa nyango bano bosani papa soza mutea muneti wasala bonzambe te papa obimali banda ezaka pona biso basi ya Europe na basi pe Afrique ezosala mape bongo ezapete ke obasi ko basambelaka te na basi basambelaka comportement ekomi mabe papa akomi ko bimali banda si tu biso ba moto zosambela to komi ko lobake mobile nga ko bimali banda te ponini to sambelaka na ko sala bo te po mobile nga to sambelaka OK ko sambela mutu mobile pas za mutu azape na posa ba loisir na ye azape na posa mama zape soin na ndaku azape mama za na comportement na wakati ndako so yelobi ke po mobile asambela ka osala beauté tozo mikosa moto changer comportement na biso po te mibali ba fana pe na bandaku toza na caractère malamu nzamba pa mo makati. Merci beaucoup maman disait vraiment nzamba pa mo lo master yo moto so la nzamba mona yo comportement de la femme
yo mutolingo sauver foyer na comment est ton comportement les anengi nini mama Elise olobi belé mala moko olobi négligence olobi musala olobi ndango tous on momuke maleme na négligence comment moi c'est là que c'est négligence na ndenge ni pour olobi négligence et oui ça là que non papa le loba ko se plaindre papa le ko mona que non ça ne va pas moni kité a ko li susute a mimi libanda négligence na sens dini que maman le la comme négligence pour maman famille ba comme maman so na biso akoyeba tela musa comme négligente mutu musula musa azane bien mona que tout va très bien azana bien azane malamu or quelque part azo failli or quelque part aza erreur quelque part comme négligence maman ko failli ba tali sabiso que non awa mama kati mama comme négligence place oyo comme ça maman ozo na biso o alingi ko bikisa ko sauver foyer na ba ka non za menga pena funa longola négligence na vie na ngai na ko sala makambo ezali malamu mama les opérations maloba ya solo mama kati nzamba pambolo na lobi négligence na sens que neti po ya liboso négligence na kati na ndako yo mama babali oza na kati na ndako oyebi ke mwasi devoir na ye alamuki na tongo abongisi mbetu na ye abongisi salon na ye abongisi cuisine akoti alambi biloko mobali ye na musala a servi mobali na ye wana ndenge devoir biso mama to salaka mais siko mama biso siko to komi pisa na musala obimi oketongo ke musala na ndako lambi te papa ozonga 15h ayakuta eloko ko li ezate papa comme ko luka biloko na congélateur biloko etikala masu 2 jours na kata congélateur a chauffer aller papa soka moni 2-3 jours 4 jours esali bongo apesi a déclaré par maman comme pesa raison que ngana kendaka musala na komi fatigué ndeni kana lambaka non eza devoir no mama esengelo okipe ndako na yo lamba tika na ndako mobali soka ye alia lambela pona bana na yo mama tozoni ka soko lamba te o lambi une fois dans semaine moko mbala moko après o lamba na semaine mususu o komi ka ko chauffer biloko ba reste mike mbala zolia oyebi ke mobali no muso alingani ko lia mingi lamba biloko mobali alia ndako obongisaka te chambre obongisaka te biloko na bakoya bandako bimbali bazo sepela nango donc bakomi ko bimali banda tozo négliger bandako ndako cuisine muso okota makati mwa kutomela tama ite kopo ya pamba zei bon mobali omela mai ndeni tango okibikeni libanda bapesi na kopo mwa kitoko zo lumba sola parfum mobali osani akomela ne mai libanda atiki na kati ya ndako po biso matozo négliger mingi en tout cas négligence ba mama poto to komela ngo makasi to mipesi na musala musala ka poto ko tozo mbongo OK to liboso to balaki na pona musala te mais obalaki pona mobali wana o nzamba pesa kiyo po sunga ye obale na pona musala nde yesima pona mboka po musala eza mabete mama kati okoki ko sala po mboko so salite boko vivre te ba facture makamebele mobali pa ko te afuta facture ye moko et c'est que mama sala mais sika oyeba ozo sala siko devoir no mama ndako eza nini pona liboso mobali na yo liboso bana liboso ndako na yo biso bandako na so pota eza toujours ya okanga olamungu ndo fungola ba fenêtre na ndako na yo mupepe koti fungola chambre na yo mupepe koti mubetango ya okipeso la kitoko na kati ya ndako yo lamba kate o négligera ndako biloko bele na ba chambre place mobile la ezate o ti bilambo ti biloko ti makame bele mbetu pe olamuki na tongo bongisi yango te ka ndebo lala ki ndebo olamuki mobile akutika ndenge wana mibali ba mobile o sepela te mama kati soka bimiki eleki po akepa kamani mo mabe amoni ba biloko la en tout cas mobile po abandonner ba soza muté mala muté makasi ako abandonner noki to sunga mama mibali na so na banda kuna biso ba comporter so mobile ya uti musala mama kati ba mso ba pesa ata bonjour te mama so papa uti musala mobile so uti musala pese papa boni musala leki bien balinga ata otuna ta pamba ke boni musala leki bien mobile o sepela mobile ye yo ozotuna ete ke ndeni musala leka ki bien ndeni okenda ki eloko ni semi na musala okotuna te ozana ka ba distraction ozaka na ba portable na ba WhatsApp na ba distraction bele yango mibali ba komi ko silika pe ba komi je le so a partir ba komi ko bimali banda po to benzo to lexi vraiment makasi to exagérer to bongisi ki bo mosi na biso na kati ya ndao yango ba komi ko bimali banda nzamba pambolo mama kati Nzambe pe apamolo mama Elise nzamba pamolo mama na biso nzamba pamolo mutuzolanda nzamba mona yo les comportements de la femme yo mutolingo sauver libala na yo c'est vrai mama Elise likambo zolobana eza bongo eza passe biso ba mama to bongisa quelque part tozo pointer misapi na biso ka epa ba papa ki papa na sala ka boite papa na zongisi boy papa na sapo c'est bien tango che musabi bozong sina pa na yo moko pe o mitale pe na yo moko pe ngai na zandengi nini comportement na ngai zandengi nini est-ce que na za malamu vis-à-vis mbaye na vis-à-vis Nzambe surtout d'abord Nzambe est-ce que na za bien mama lobi oto makamba shamba wana makamba shamba ebi za masonga biso mama to bonsa ba shamba na biso ba mbeto na biso
badra na biso tobongisa badra bameli ezomona mama moko alobaki mosusu omona ya rouge ya bleu ya jaune ya vert donc ndambo kiteni Comment ça marche maman mais tout ça bamèche kitoko bamèche bien tout là ta bien tout ça bamèche cher na basuki na biso mais tu peux aussi ko ça na pena na la chambre na yo ce qui mbete ça bien ba très propre ça kitoko pourquoi pas encore somba les allons pêcher à Mélisée mais même pas plus de 100 €. Les ara question yo moko maman surtout sur ma mèche sur mi mèche tena ko sala sous ce qui eza combien au kosala ko sumba pe ba bata tu peux le faire yo zo le ko sanda ko n'est-ce pas maman le kama biloko ko tia mona ba valise belé na kata chambre biloko ba kifunda ya binga kifunda ba kifunda espace ezate place muta espérer ezate place muta ko ya te no la fois natana sepela ezate maman na ngai biso monde tozo baby sa ba mama biso moko ba matobeka soko ko bongisa nano bongisa na kata chambre na yo bongisa malamu bongisa pe na kata biloko ko le lobi eloko na lobi eloko mutu ko le ba reste bali musu balinga ba ko le ba reste te mbolo musu alinga ka le musu biloko la musu le 2 jours après 2 jours ici là on laisse tout amen et ko kiwana mais c'est la forme de se débrouiller ba kenona se ba musuku tato olambi pondo ebele otina congélateur arolia te alingo olambi lelo lelo lamba lelo ali lelo bi ali lobi esili mais ce qui troisième et comme ebele à troisième jour comme ebele alors il faut ba pe muto ozana ye yo ozolamba ozo pese ba bloko ya mike nonga so akiko to muso ba pese ba malangwa nanga ingai omoni ke yo muto pe tobongisa ba mama tobongisa et puis comme musala mais les autres bil comme mo que c'est important donc une femme mariage na bana ko travailler 8 heures ezebele 8 heures ezebele ko so travailler 8 heures na bana au montant ozo ya oza kao ça veut que monsieur papa zo sala te yo senga yo sala mais bo so na papa bo yoka na malamu bo yoka na sens nini mama tala moni mobali mususu akolo bana sala musala c'est bo zo sala mais ce qui devant nos salons comme il faut là mususu ce qui occasion ça mi akosala écoute ça la kaboita ko yebisa faut que tout ça la mayele mais dans le sens que moi si tu dois prier pour ta maison attends balaza musala ensemble tu dois te lever pour prier moi si faut ça moi ça m'a bondele ko prier de to lobaki na émission te koleka oza moi ça m'a bondele ndako na yo moi sur ça la 8 heures de temps koko so nda ko est-ce que maman les epsanga na muto ça ka 8 heures to ya ozongi ya muso 16 heures fatigué banda tongo bimaki ozongi wana il faut lamba obandi ko lamba to musi ko lamba faut kipela musunda ko mwana ta za jeune fille ko sala mais ndenge yo loboka maman na mwana za ndenge moko te ndenge ya ko sala ndenge ko sala ce n'est pas la même chose akosala mais ko mona ki il faut na retoucher il faut na bande la place mais au moment qui au sali une semaine sali 2 semaines tant yo tala bomona basalite to musuzaki ni kangama il senga que ce qu'on les cas mais les autres peuvent se réclamer papa peut au senga peut devant na yepé lokola ko bosana moté yo mo le lo maman lisez mon maman maman tozo le mato timisa papa wazo tumisa biso non mais ça devant na ye yo bala ki pona musalate o bala ki pona mobali wana ozomona oza aide mobali wana d'abord pour cet homme là ko bosana moté musala se veut tozana ya tout banda ko ba facture to boité mais il faut boyoka na bosolo là ce qui papa zo sala be zo bon to lingite to gagner mingi mameliser to gagner plus belé mais total avenir na biso na bana et c'est important ma maman tu vas pas ça bien papa zo mambongo ata ça la ma frère ça mambongo quelque part maman a moi fait ça la temps moko partiel et ko depuis nous pour na makasi pour na ko s'occuper na ndako so tu le to yo ka bando ki le bi maman disait que non mutantel ndokité biso moko nde to mitana biso moko to zandenge nini to za comment de comment va s'équiper Amélisée, baseki bako ba télévision, ba boki ba théâtre, ba maman na biso. Eza ndingine. Ebi ki ba théâtre mo sela ki maman ezongeli susu. Ebandi. Ezongeli susu. Ebandi ba séance asika. Asika so ezongeli. So ba na ba itube somo. Ba maman, zamba pambolo mamuto na biso. Toujours le bela comportement amase. Siko talaka siko yo moko, ndako na yo, ko lamba na yo, comportement na yo.
ici et ça ndenge est-ce que moi si je me cause que la telle maman maman ça ka 8 heures est-ce que on attaque ce soir maman dit bana Shalom maman Katinza mapambolo na bani tote koloba na Matthieu 20 na Matthieu 6 verset 22 moi ça za lisu ya ndako o ya mona kabisika nyusu ndako eza propre te ya solo ndingo uchi koloba ke comportement ya ba mama na ndako ndinge ezozala mama asala ka 8 heures mama asala ka 8 heures du temps banda tongo ti lobani masusu ki 8 heures ti soki 18 heures mama ozana tape na kobongisa ndako te en tout cas eza impossible ok na musala na tongo osali oyina ndako lemi yebisa leo ni kosukola ba carreau ya cuisine yo leo ni kosukola baignoire na yo leo ni kosukola lavabo na yo leo ni kobongisa chambre no te samedi on pesa ka repos yo ke muziki ok makama kelembo ok makama belebele tanya obongisa ndako te ezate mama na ngai to bongisa bandako na biso po mibali babi malibanda te to komi ko ba ke mibali to sambela bien si to zo sambela mais mobali pas za mutu omoni mobali mususu abotama na foyer moko ya pasi ya misère ya makama belé botango ajo kajo ina poto abongisi ndako daza na posa donc akeni c'est pas balima donc maman kati babenga nini jui pona na ndako na bango bazaki na ndako kitoko te na poto aibi ndako ni foza kitoko ndako ni foza bosko yo mama biyo babali yo na ndako wana omoyo bongso yesu ko bebisa yebisa nga esenge ozala ndeni puis mibali musuba botama na bafai moko ya bien mama kati na Kishasa le ba ina poto balingi pe ali wana bazaki na Kishasa eza pe na poto awa Suka yiko bala mama moko salite na kati ndako mama bongisa ndako te mama kati mobala bonga o supporter te po abuti na fayi moko ya malamu ndako kitoko bazaki ko bongisa ndako bazo bongisa cuisine na bango azobona kitoko tanga ina ndako na yo zo sala bo papa ko sepela lango te to changer to bongisa bizaleli na biso na kati ndako to yeba ko lamba to yeko bongisa yo mama ebiki mobala no alia keloko balinga mama salila ya eza no problème moko te kezanga motike te ko lia ngote olia ki ngo journal te lia pomme te lia fruit mi ba so alia ngo fruit ni tinga mobile nanga alinga le fruit te yo ko ma fufu di premier trata ko lia donc soko luki fruit luki problème na kati ndako bo soko mutabonga na solo le fruit pona luka makambu na olamba fruit te mama kati mobile alingi fruit na fruit na ko sala te po e ko luka problème no ba ko lia fruit so pa na mazoli agrinoter mukeme azo sala fruit o tia na side salade en tout cas ezara moi passe eza pena passe de alingi ale fufu na ye ale biloko ne ozui pe kimia to lambaka to bongisaka banda ba cuisine to bongisaka nde lokwa mutu ya mama nanga manzamba pambola bino ba mama to sungana to zaliona ke to zo condamner bino te biso to leki bino te biso nyo to zo zwa mayele tango to zo loba na zo ba ke lokwa bona ko satile mama kati alobi te eloko bonga mama na sala kite na zo mayele pa mama kati pa zo zwa mayele po to sungana ba mama nanga mutu akoki azate ba mama to sala ka to bongisa bandako taminge komi na misala taminge komi na ba muziki makambe bele yo mutu sala ka ton type pourquoi oyibi ata otia rouge à lèvres te oyibi otia ta poudre te pourtant na oyi chizana kana musala mama mobali pa linga ina ndako amuno cheka moi rouge baiser eloba mama kati mama lizika ka rouge baiser ochika moi rouge baiser na ona munoko ochika moi ba poudre do fandi na yo ata ko bima na oke pa ite osali maquillage na yo suko fandi bana tongo maquillage te rouge à lèvres te loko moko te yebisa ngai ojeli puto otie na tolo pinjama like na bana tongo ti pourquoi papa kene musai ko puto na pinjama wana mama ta yo moko to sunga na vraiment na biso to changer to bongisa to za ba fleur to bongisaka mo sa bonga ka mo poudre na ye ka mo rouge à lèvres na ye ka mo ilamba na propre bilamba ba to za na ngwe belebele ya mama na ngai oza na dire ko soma ta chemise na pantalon o la to bimi propre to tika komiti kaka pona musala to tika komiti ka poto bala poto bota o pi po mbala sambela ka te to tika ba biloko na mama nzama sunga biso po te mbele biso balibana to kanga biso ba ndoki te ndoki ya liboso yo mi mitala na caractère na yo to seki o ba ndoki o tata mo te bango te biso moko nanu avant yo bima libana okangandoki yo moko mitala nanu comportement na kati ndako ndo oyeba ndo okangandoki sima nzamba pambola bino pe malobombo mama kati. Merci beaucoup maman Elise ya solo tokangi bandoki bele tala bandoki tokangi ebele te biso moko na tobongisa biso moko nanu to mitala nanu ndo mama to solo ba awa yo moko nanu mitala nanu mama o wutine to utaka muna mtu otika yo bana tongo keneke o système mso 16 pour folekani mbangu landa kula mso ine apo ke église tango kozonga eza ndenge nini kawo déjà so lembi déjà o so lembi mso zonga 20h 21h o lembi le mso ko simba awo simba ka mke be fatigué o ke o lali bongi mais le reste maman ngai papa a besoin de solo maman Elise a besoin de solo là a besoin de moi approchement moi tendresse a besoin
Mama ataka atane tiko simba te me moi ko solo la wana na bese oyo kaye aza bese yo po ayo kayo mingi me to ba kimbali balinga ko solo te mama balinga ko solo ne mingi biso to solo te mama lese to za ne trop occupé biso ba mama trop occupé okebo o l'église oyebwe ma solo na téléphone o lobi na téléphone tout ça mais to zo bosa na kenda ko na biso papa a besoin solo là abeta le solo bo seka mamuke abeta le solo mso journée na ye les ka kindenge mso zozela mutu moka partager na ye ensemble mais ce que yo lingate yo mzo mona na te ozo mona na te que non o ko partager ata le solo na papa o ko tuna ta ne journée na o tuna ta ça va bonne santé ça va ozani ne ça va mama disait tout comment lokola mpuku na nyao ebi batipe kuma lokola mpuku na nyao oya loko mpuka leki nyawa leki mpuka leki nyawa leki pona nini ndengwa na mama na gai pona nini biso bana na Zambie to komi ndengwana papa bazo réclamer mingi ata boza ba problème na katanda mama disait donc ce problème za katanda ba boza problème finance mais boza problème na katanda mais on bala pesa ko mbongote bala sala ka boete comportement ce qu'on est permettre que moi si do bible za ko tindi ko moi si que non o sona mbalite o da solo mbal note ezane mwana eza bongote mama kati ya solo mama kati o chuko lobake to komi pukula nyao ya solo ba couple beleza bongo mobile kuto alinga oswana moi si te moi sa solo na mobile ke pona ni pona mbongo ezate omoni mama kati biso ba mama vraiment en tout cas nzambe pena asunga biso ba mama vraiment tozo bana pona ba papa te tozo ba pona biso ba mama to lingi ba mama to tika kolela po tozo le la pe trop ba rapport l'équipe bingi mama kati mama intel te to yeba na vraiment eloko ni biso ba mama to lingi pe devant to ko sala mama kati yo mama ata mobile apesi mbongo te jamais ko kangala mobile ennemi po apesi mbongo te soki mbongo pe ezalité tozo ma pe ba revenir on biso apoto ezoko kapete ba facture paille banda ko paille banka mo belebele paille so mo ba la peso comment yebande ko gérer mbongo wana yo mama ba peso marzo mbongo akolia okotili kelemba kala mbongo wana otindi Afrika na mbongo siko yebisanga est-ce que mbongo ti fait ne mo yokoma te oza problème na papa faut ba ko gérer mbongo na yo ko yebele ko yo ko sombo pe ko kala mbongo wana to tika bisomba somba to tika makambo ya mbongo ko sala biso eloko moko te to yebaka ko bongisa na kati ya ndako papa soka peso bo solola bo fanda yebisa papa te mbongo pesenga ekokite papa koyoka bon soki pe azana ngo pete d'autres papa ko zape azana ngo te siko osani oboma libala nte po pesi mbongo te fuka anka motema tanke mama na kati ya ndako osala ni devoir no mama fuka anka motema mbongo ko kabola biso te pe biloko apote ko kabola biso tozo mona bata binyine me bazotika ba biloko mboto okena ngo wapi tant po okena sama bele ba ko choka eloko kaka elambo yokuto exact na guna yote na posa na yote pe na shwa na yote okena ngo bosiko soko lanika mbongo oyoko bela okona malade d'estomac pona mbongo otuna mama so bela to na obela na souci ani o mbongo zo kokate ba pesa nga mbongo ba pesa mbongo te ne me yipo kena musala zo pe a gérer ote mbongo nanga boy mbongo nanga pesa ka boy na tinda na kisasa e bongo kasi ndaku na yo kinite basala kama kile mama mezi mama to sala kama kile mebele mama nzama pamolo sala la shalom nzama pamolo mama ba bisa bagena mingi basaka mingi makele mama mezi makelemba et puis le papa pa yebiti akobomba yakobatama mais oza mwana nzambe eza malamu te eza bien te on continue à se sensibiliser je menga le bakawa ya solo makelemba mama kati makelemba solo ezali yo ba peso masu 500 € na fin du mois na mobile au continue kimba 300 € mama kati utikali na 200 €. Est-ce que 200 ko gérer au bande du premier au 30 au kokate pour continue kelemba likimeza déjà trop c'est belé mama likelema pone ozapela ndako ko bomba pe loko nona kati ndako ya muke ko sunga yo mais tala pe okobomba ngo pe combien yo likelema 300 € tika na 200 € bale fubalata bale fubalia mobile pe falia mama mosuza na papa moko alingani ko liebele bosiko yo su 200 € o tika ndango osomba mbisi na nini ba msubalia na biloko apoto ateni ba pomme de terre balingi na ngo semoule balingi ba pondu balingi ba makayabu bosiko yo lingi yango te siko mobile akoliani oluka problème na kati ndako na yo mobile msubalia kana misunité o sandeni alinga likayabu alingi mbisa okauka alingi ndunda alingi pondu mama yeba ko gérer poza na kimia poza ba problème na mututi ko comment nazo ka mutu pasi nazo bel estomac to komika na bel estomac o ba tension malade belé kala to zo pona ba tension na malade ya mikolo siko biso ba gente komiko belango situ na poto apo nini comportement na biso mokeza mabe olinga o bel estomac to komina estomac pour yo moko kamati o tielo ko na kati ya motema o yebe ko gérer te ozomona il faut bel estomac faut bel attention
Ok, tension kalanga tozaki nango te et comme isiko pona ni. Pona biso mo ba mama na kati ndao. To bonga ma vraiment pote mi belle so bazana na kimia, biso to zo kimia nkola sala kati na biso. Mala bombo ko mama kati. Merci beaucoup mes nzambe a pambola onzamba mona yo otomoke na suka pona lelo. Ebi bongisa libano mama ngai bongisa libana na yo. Bongisa comportement na yo manga moto tangi awa to lobi mingi te mais ne fisquement ba point auto to lobeli awa likama mbeto likama kolia likama musala na yo uye ba comment okoki ko dispatcher tant na yo oti musala yeba ki papa pesa a besoin na yo ba ki papa za a besoin na yo ozana rôle no faut yeba ko jouer en tant que moi sina kata foyer na yo ko na ko bossa na moté mami disait ba mama mingi mona azana mobali nazo sala te mais suka azuma ba kabelo mobali na ye azuma bali mususu mama no sana papa te akomi ko sana mbali wana ebe ke moto kompena ba mama te mais pourquoi ko sana mbali na yo obong sera libano tu peux le faire et puis le solo moko ba betela biso ezani maman na mwasi moko tellement abi papa comportement mabe papa za mabe akefuna papa pa mama na bango abi mama nazo souffrir na libala boba na comportement mabe ka na bomba edenga na bomba na bomba ka mo la bia bon boba la bali yo na bomba te na lembi en tout cas akufa kaka te na moi te akufa kaka comme ça na ozuvi na ezala na ozala comme libre ma bibi na kusungu po mizate na kuede yo mama asimwa liboke asali apesi mwana abikende chaka mama muke na biloko mais po akufa malembe akufa mbala moko te baba yeba te keza yo mtobomie mais akufa malembe mais yeba ka konsomo na ko pesa zabwe comment so kende ko kufa na ye yo zala gentil zala bien na ye zala kianti na ye en tout cas oyo sala kate bana ko sala pour moi so kende ko kufa te comment kende ko kufa na ye yo siko zala bien zala gentil na ye pour moto a soupçonné atane loko moko te oyo kinga mona paketi azupe bloka azotiape na bloka rolia azotiape bloka mama pesaki a comme gentil na papa azokipe papa très bien sans problème azolandela penda malam aye ko remarquer libala ezongi kitoko mama Elise libala ezongi elengi accompagne libala ngo zarande boye ezarande kitoko boye bale zarande lango de bien boye abi mama azongi pa mama mama ngala boye bale nga ko fane sutra ningi oyedenga pesa akisi mususu poti na tia mbana na biloko akufa te mama mama to fana na biso na libana na biso mama ngai ebi mama sunga ngai mama edenga mama to fandi bien na komi gentil ne ko bisana za la gentil mais na moni pas comme bien moni pas comme malamu na moni bolingo na biso zongi mais to mo ko na bien na moni attente moko kitoko bolingo bien na foyer na moni atmosphère kitoko na foyer mama le biha mwana na ngazamba pambola yo zamba mono mama na pesa kyo kezaki fufa pamba ekina ngelo ko te mama fufa poussière ko moko te mais ngaza mama j'ai compris que yonde o fallait yondo bongisa comme yo bongisa on comprend que les balles lengi les balles bien yo siko sani ne continue aller wana mona vie mama zamba pa mona sepeli po mbala kufa sute mama yo moko kaka mtuzana maboko na yo telema mama bon libérer motema na yo telema mama na ngai libérer motema na yo vraiment longola ba bloko no surtout mobala sala nga boye azongisa ki boye alobanga nga mukwana boye afinga eka kutu afinga famille na ngai azongisa kutu boye belle famille le baika tika bloko wana longola makambo wana tika bloko wana Jésus Christ revient très bientôt bongisa le bana yo bongisa ndako bongisa foyer bongisa comportement nous allons une femme soumise Bible lobi que la femme soit soumise à ton mari point et le but que maman est-ce que le but que maman disait que avant ça soumise son bal fali nganga te maman disait le basuka poto silisa ya solo mama kati lobi opesi témoignage ya ndeko mama na mama témoignage moko ya motu ya ngana ko loba bo moni place mama pesa ki mwana fufu poussière siko yozwa Yesu chaka chisika wana cha Jésus Christ de Nazareth na kati ya libala na yo landa maloba ya Yesu landa maloba nzambe libala no ekobika mama ya solo mama azaki na posa mama libala na ekufa po abo ya mobali kasi tela secret ya mama sala kati ya mwana na ye mama moko mayela wa bi femme sage
femme sage maman azaki sage aboyi ke bokilo na ya kufa pesi mwana poussière akosi yango babi ke nganga ko magicien ndoki azali na solution te likola mabala na biso bobele Yesu Masiya yenda ko bikisa mabala na pe ko bikisa yo mama pe libota no mobimba changer caractère tala maman asalaki kisite fufa poussière mwana ke na ndako c'est que maman ndi azaki mabala na ba caractère mabe sikotanga laksi bolingo et pas ya mobala azaki na posa mobala azana posa ya bolingo wana ya affection na kazana mwasi na kati ya ndako mama lera lakisaki bolingo papa zongi na bolingo abani kolinga mwasi bolingo zongi ayoki elenga liba babele me libala eza elengi mingi eza biso yo moko bongisi yango to boite mabe eza ngaka na ngoti na libala ba incompréhension ezali me na kati na Yesu to longola yango to tia Yesu kati na biso nde to kolonga toza na bolingo eleka mingi ba mama na to fungola mitema to longola ni somte et puis ba mama to linko limbisa te mama kati soko limbisi mama na ngai olimbisi mobali na yo olimbisi mutu moko songolo tia na motema mama sala expérience donc mona olobaki mama kati ya solité bote yaki esunginga limbisa papa na bana limbisa mobali na watana bopote limbisa ye longola nso asala yo le passé to bosana toujours makamba sika kati ya mitema na biso na bandako no to lona nde nzamba ko sepela na biso nzamba pambola bino mama malobomboka yo mama kati. Merci beaucoup maman Lizenza pambolo pe maman Lizenza mona yo. Amen. To komi na biso le pondo so qui c'est alléluia maman femme soit soumise à ton mari la soumission le respect. Respect wana mobala zala ngo bosenga ma sœur comportement no respect bibezolo bana proverbe 15:1 une réponse douce calme la fureur une réponse à kimia mais biso ba mama toza grave la ba réponse toza somo za masunga biso ba mama za masunga ma sœur tant ton azona za na respect mbaye na za soumise mbaye nanga donc je respecte Jésus-Christ je respecte aussi mon Seigneur. Dès que nous avons respect dans Zambé, comme nous avons respect dans Bayananga, maman Zamba songa biso ba maman, tous en respect wana. Et ça te que parce que nous sala na zana mbongo, parce que l'équipe mobile ceux qui na nengene, ndé ezo pesa nga toura moko ya uzana impoli, insolent avec Bayananga non. Comportement nanga est important na katandako. Respect mbala zana besoin respect wana. Base belé bazangi libala pona respect base belé bazangi libala pona impolitesse base belé bazangi libala pona bangambo totangi awa bazangi belé libala ezate mingi libala ezate mama boni bako benga mama nanga tellement za ke solon ta fingi mobali na ko finga na mama na kana benga mobali mobala ke beto mobala bimi libanda mobala boni kusuko zonga mobala za mobali ma sœur yango so bozana kanda ko benga na mobali te conseil gratuit atoye ozo comprendre te kanda ngo ya ndenge nini e matio penza ko bengana te ko regretter ngo ningi bazo regretter mais comme trop tard et comme démarche mosusu mama Lizia ko sala ngolo balikam mama katenina baksa mouvement na zoloba histoire ya Abigail azeki mosimo malamu mosimo bolingo kata libala mobile na bala azeki mobile moko kanda ni totanga la Bible méchant azeki makambe belé mais tant na bala kufaki David a récupéré qui Abigail pour mon ki comportement Abigail azeki malamu azeki mosimo ko botosi mosimo ko ya kimia mosimo ko musala mosimo ko mayele ko bongisa nzoto na ye ko bongisa ndaku na ye David habitel ko la mobile na kufi azeki méchant ngefuna récupérer mosona akoma mwasi na ngai nda bala ki Abigail azaki ngolu boso azeki mosimo pe ya botosi te mosimo ko ya bitumbo ya makelele makambe belé David alinga ozoyete ozomona ngoto bongisa ba comportement na biso ba mama na kati ya ndaku nzamba sunga biso respect eloka motuya respect ezeloka motuya ba mama to yekola kozana respect na kati ya bandako tozoki na église belé toujours sambela toujours tous ba pasteur mama kati toujours tous ba frère mi bale toujours tous mais yo moko mo bale abale tchanda toujours tous a été et puis toujours sans nzambe nzambe kuti yo monte mo tous sans nzambe mais tout ça na mobile pour babika za seigneur ndenga bonningi sara za obenga bram seigneur mobile za seigneur na kati ya ndako tout ça mobile ndeko bima pe libano tout si baninga mususu muso mona na libana na ndako respecter na libanda pe respecter muso mona na ndako respecter na libanda respect bo wane lo nzo sala mama et bon banana na kati ya ndako no Jérusalem tango libana nzamba opamba alors que la route plus se passer que bana e baza maman vraiment ebelé autant que la plus se passer to boité za passer non mais d'abord le mari d'abord on peut pas les autres faire belé maman kati ah mais oui maman maman nzamba pambola biso nzamba pambolo maman nanga nzamba pambola makambo tozoloba oyo makambo eza important to ebana ko salela ngo to omoni bible bike to yokaka te mais to pratique ngo amen
toza heureuse parce que tu es makambo yo mais to salela yango neza mutuya samba pambolo masé to changer ba comportement na biso to ba na ko s'améliorer sur les fois wana tout ça na présence en Zambie le quand Zambie ça na présence en Zambie c'est un Zambie qui Zambie changer ngai on m'a bekati na vie nanga na pardonner tata o na limbisa ye na to ça ye na la soumise na ye comme mon Seigneur belobi comme mon Seigneur ata azama belobi comme Abigail belobi ki mama nisebi na le bras dans le billet Abigail mobile na ye Nabal abi les méchants comme son nom très méchant oui oui bi comportement moi sur yo tant azo ki na ndako tant kutana David azo na ndako akuti Nabal azo fêter tant kuta azo fêter ça kinini apeta les solo ta fani kimia ba Bible le une femme sensée de bon sens une femme sage très sage afani kimia za na tongo po abeta mbali solo aboye pour le roi mbala ça langue masanga za na fête na lobaka après quelques jours pour le bi ki mbala kofi la bakeza kokufa ni zalike na ba nem da kufaki David da sewaki amen c'est dire mobala mabe akufaki vous comprenez amen c'est dire que Nabal quoi mobali na ye akufi mais David a séqué David a sika un homme doux un homme qui aime les femmes un homme walinga basi méchant mais un homme gentil amen donc ça m'a changé ko bongola amen ata za gentil ata aimable ata za quel que soit comment il est mais muta bongola ka muta zanzambe za biso te ba maman et tout ko ba ki maman kati bobi ko to mba na ngata za bizarre ke na kalibana mais ba les belé ba ke li banda suite ba maman na bango basi na bango je vais vous dire la vérité na konta non surtout mais la plupart des cas ce sont et vous utanaza ba basi na bango ba maman biso monde photo vitala mingi mingo so maman maman lizoko solo au moins enfin mais vous so na maman oyo ko comprendre que non papa oyo akeli banda pour la maman vous avez ce côté spirituel vous avez ce côté physique mais on moni biso mande ezo sangande to bongisa tout simplement to bongisa rien n'est impossible à notre Jésus amen tout est possible à notre Jésus nous avons qu'à soumis comme Seigneur comme Seigneur c'est-à-dire sans parole mais besoin de peine à pierre kuna keno tokokani mibali ndeni sans parole na ba comportement na biso c'est-à-dire que comportement na ngai et fait gagner mobile na ngai sans parole c'est-à-dire mon bala tazali kola na bala za méchant kola na bala mais suite à comportement na ngai surtout le ngena makamoto lobi awa qui na bon ici en qui comportement na ngai pe na tepe na libonde na meliser nzamba sa tini amen ça m'a salami kaka zambi et c'est un peu ton Dieu et c'est un peu Jésus le cas nous avons à peine besoin nous avons à salaka masi amen à salaka amen et c'est un peu ce Dieu auto lobi awa ça la soumise tout simplement kaka munoko na yo papa ta shingi kaka munoko na yo ata lobi kaka munoko na afika ki famille na kaka munoko na yo c'est la soumise et puis gagner sans parole na comportement na yo comme on nzamba osela en tout cas tu pries Dieu quand à saler en tali sans zambe c'est tu as vu alobi na ngabwe asali ngabwe sali ngapasi zambe limbisa ye limbisa pengai zambe sunga pe biso to sanine to kende bien ensemble biso mibale maman Dieu aime la famille Dieu il est le Dieu de la famille c'est Dieu qui a institué le mariage il est pour la famille il est pour le mariage amen Dieu est contre le divorce ma soeur c'est l'autre qui est pour le divorce et on se connaît pas ensemble tu changes ton comportement tu dis ensemble quoi biso que faut tenir ça awa bongisement au bongisi tu vois la main de Dieu tu vois la gloire de Dieu dans ton foyer exemple pambo amen pambo mama lisait tout ce qui na biso tout ce le basu que za koloba te na koloba mingi te mama ka tout so lobi ya mingi mama ba yoki vraiment Zambia afungola ka mato ya mitema na biso vraiment o to lobi awa e kota na mitema evande zo place po te mukule so zonga asepela pe pona biso ba mama toza bate sengo kolela te koyoka susite bazo baka ba mama balobaka ba mama ba papa te tozo ba mama po babike toza liso ya ndako toza liso ya mibali na biso yango bazo ba mama po toza eloka mutuya nzamba yeba ki asala ki o mama zana ne sengo komo na susite e pona zaki mwasi fana zana ka mobali te mama za mutuya na miso nzambe koleka kutu perle mayaka cher oza or mama sepela oza mwasi pe oza na libala nzamba pamolo mama ozo
landa biso to changer ka ba comportement to yoka nzambe to linga nzambe et puis to bonde la mingi ba to za na vie de prière maman to longa la ba distraction pamba na poto makambo komi belé maman koma ka na Facebook koma papa na kwena ye maman na kwena ye ozaka na WhatsApp ozotala batindelinga nini eloko ni eleki na Congo na mboka na biso eloko ni eleki na mboka boy do distraction ekoti te akoswana papa eza lisusu te papa za mposa to solo la to na mama kaka ata boni musale leka kindenge ni boni santé papa ko sepela ba Facebook wana esilanga na ngote mama to bongisa na ndako to bongisa banda kala to na ba Facebook wana te bo suko ekomi trouble biso pona nini mama toza akimia vraiment toza na kimia nzamba lingio mama komona pasi te koza na souci te ba mama te nzamba lingio mama oza moto ya liboso na ye nzamba pambolo asala vraiment soko lobi olandika makambo to lobi mama oko sepela mama kata ucho pesa exemple ya mama wa bapisa mwana ndika pousser ka fufu po alinga ke mwana boma libala taza na libala mama yope luka yesu tia na kati bongisa libala na tia bolingo na libala sunga papa na ba conseil pe ekozande sengo makasi nzamba pambolo mama to mona ni mbala sima Malo mboka mama Kati. Zamba pambolo maman Élisée, merci beaucoup. Zamba pambolo maman, pourquoi kaka maman parce que maman a sa aide. Oza aide on zamba kelaki. Zamba pambolo zamba c'est le bolam ebele. Et c'est seulement ton le véritable Jésus. O mona bolam na zambe. Zamba pambolo yo. Zambe aye bana komono. Maman Élisée ngal pesa mbote. Ya solo vraiment émission na monsieur leki na kimia na pamboli visionnaire na monsieur papa Crispin Ngoi oto benga katabita nzamba mona yo nzamba pamboli pesa so tanto vana na studio na bureau na yo ya munene poto sala émission nzamba pambolo papa Crispin baksa ya mingi na vina yo o ezangi nzamba pesa o li pamboli en novembre papa Crispin ele ka yo te na kombo na Yesu Masia pe pambola mama Kati pe libota mobimba au nom puissant de Jésus nzamba kumisama amen mama Kati nzamba pambolo mama Élisée nzamba pambola ba maman no surtout pour le nzamba pambola vino hado pendi tu nzamba pambola oh papa que nzamba mona oh longue vie nzamba mona yo tokutane prochainement bolam ebe na banda kuna bino bye bye ciao